te. Oyo tozosala lelo eza deja na bato esi basala kala, kasi biso na tour na biso toluka nde le meilleur. Atako escroquerie na yo, yo ndimi osala yango na Nzambe, vraiment yo obangaka te. Ata makambo okoki osala na yo escroquerie na bato ya mokili, la polise ekangi yo, lobi basambisi yo, okoki mpe kobima, kasi yo ondimi koescroke na nkombo ya mokeli, na nkombo ya mokeli, na nkombo ya mokeli Nzambe. Olati zambala, osimbi mpe Bible na loboko, yo wana ozoganga, oyebi ke nazo escroke na nkombo ya Nzambe. Tika ye, tika ye, tika ye, tika kokosa na nkombo na Nzambe. Tika ye. Osengaki Nzambe apambola yo, yo mpe na tour na yo kopambola mpe bato. Nzambe na bolingo na ya monaka mitema na biso lolenge elelaka, tala ye apesi yo vizo, banda koluka mpo osala oyo yo oyebisaki Nzambe, okomi omonango inutile po voyager. Tika ye, tika ye, tika kokosa na kombo na Nzambe. Tika ye. Nzambe ke na tatu, Nzambe ke na mamu, ye azalaka mwana moto te akoma kokosa. Ndenge 33 degré ya baframason ezalaka, ndenge nga mpe nakoma koluka kokoma na makambo ya Nzambe. Ata baoyo bampumbwaka na butu mpo na kokende koluka nga, nakoma komona bango kaka lokola bandeke. Eloko ya sika na se na mokili ezali te. Lelo esi basala kala ye. Mabele, mabele, batali na mokili lokola azalaki kolinga star na ye makasi makasi. Lokola star awuti kokufa, olie tokende kokunda, tomemela ye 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 na mongongo makasi, ye agangi na boye na nyango akoki ondima avanda na ebembe. Ntango oza nanu na bomoi nde bato bazoluka yo. Ntango oza nanu envie, luka mpe oyeba Nzambe. Eloko ya sika na se na mokili ezali te. Oyo tozosala lelo eza deja na bato esi basala, kasi biso na tour na biso toluka nde le meilleur. Na yango na mokili ya kotikala éternellement. Mabele, mabele, zalaka na niveau ya likolo na molimo, okobana komona nyonso mpamba. Lukaka ozalaka likolo na molimo. Mokolo ya jugement okotelema, Nzambe akotuna yo kaka mpo na ntonga, akotuna yo mpo na mbongo, akotuna yo mpo na zemi olongolaki. Eloko ya sika ezali te na mokili. Oyo ozosala lelo esi esalema kala. Eza na bato baescroka na nkombo ya Nzambe, basi baleka. Me yo na tour na yo, luka ya important. Ndenge moko na histoire etalisaka biso biloko ya kala mpo na présent tozala mpe koprépare futur na biso. Osengaki Nzambe apambola yo, yo mpo kopesa bato. Lelo okóma na étage ya suka, obosani bapromesses opesa Nzambe. Nzambe azalaka mwana moto te mpo akosa. Ndenge aloba esambiseli jugement okotelema, Nzambe akotuna yo kaka mpo na ntonga, akotuna yo mpo na mbongo. Batali na quartier lokola banda kolula baso ya mpembe, bamétis. Lokola oyo coin akufi, olie tokende kokunda ye, tomemela ye ye pembe ya mpembe. Na mongongo makasi agangi na boye, na yango akoki ondima vanda na ebembe. Ntango oza nanu na bomoi, bato bazokumisa yo, kasi ntango okokufa, okozala yo moko na miso ya Nzambe. Welela lelo, welela lelo, welela ngonga, welela yeye lelo yo ngonga. Eh, mama, eh, papa, banga masumu, lifelo ezali. Eh, papa, eh, mama, eloko ya sika na sa mokili ezali te. Oyo tozosala lelo, eza na bato basi basalango kala ye. Eh, papa, eh, mama, banga masumu, lola ezali. Sango malamu yango oyo, nzela kitoko yango oyo, tala nzela yango oyo. Sango malamu yango oyo, nzela kitoko yango oyo, Yesu nde mokonzi, tala nzela yango oyo. Yesu nde mokonzi, Yesu nde mokonzi, tala nzela yango ya sika na sa mokili ezali.